alléluia. Ah, yebisa mutaza pembeni non le bato we kolekisa ngonga pamba te. Vraiment ngonga na biso moni mwanda makamba biso amen. Nous prions pour la parole éternelle des amours. Tu recommandé ngonga o na maboko na yo. Seigneur, qui suis-je moi avec au célébrer devant ton peuple? Nazanani pour la téléma. Seigneur, je me souviens un jour, tu m'avais dit que vous allez micro yango yango yo nzambe etelemi yo simba olobela libota na yo nzambe. Po soki olobi te yawe mutu moko ta koyoka. Mais Seigneur, te recommandé tant oyo tolingi koyoka. Yo zwa ngonga oyo yo kontrole yango na kombo na Yesu Kristo. Amen. Nzambe ya pambola biso. Vraiment ngonga na biso eza mokie, mais sans plus tarder tozoleka mbala moko na liteya na biso moyen tobanda lisusu bisika mama Angela apesa ye badéfinition te. Biso tozolobela sur une femme mature espère encore. Balobi mwasi oyo akomela ayeba kolikia lisusu. Yo litiaka likolo ya nini, olitiaka pepa ya nani. Je peux dire ceci, que espérance ezali ultime conviction, ezali kokroire na eloko moko oyo zali kozela, ezali secret na yo na Nzambe. Amen. Eloko oyo zali kozela, oyo zali ko espérer kozwa yango. Je ne crois pas que la chose est publiée, mais eza eloko oyo ezali na kati na yo na Nzambe. Parce que esika motema na yo etiami otiende motema na yo epa na Nzambe. La personne qui est capable de te donner ce que tu cherches, c'est Dieu. Amen. Alors, nakokendaka na kati na elikia, tozomona ke mwasi oyo akomela, oyo azali kolikia, pona kozwa eloko ya mutuya, eloko moko epa na Nzambe. Peut-être ozozela libala, peut-être ozoluka bana, peut-être musala, peut-être ozali na posa ya ko créer entreprise na yo. Ozali kolika quelque part que ozali na besoin ya kozwa eloko moko. Mais mwasi oyo akomela azali ko espérer kozwa eloko epa na Nzambe, esengeli azala mwasi oyo azali discipliné. Amen. Esengeli ozala na discipline personnelle na kati na yo. Mwasi oyo azali ko espérer kozwa eloko epa na Nzambe, esengeli ayeba pe ba limite na ye. Je sais que na kati na discipline na ngai nayebi ke nakoki kozala eloko songolo te, nakoki kotambola bitambola te, soki bakuti na kati na kotonga nga na kozala te, so bakuti na kati na moyibi nga na kozala te, parce que j'espère d'avoir quelque chose. Nzambe apesaka eloko na mutuya na n'importe qui te. Yo za na yo discipliné te. Mutu azali ko espérer kozwa libala. Tozomona na Esther chapitre 2 maman. Vraiment tokotanga mingi te. Boko excuser nga parce que temps eza mukie. Esther chapitre 2 verset 10 maman Jeanne. Esther chapitre 2 verset 10. Esther 2 chapitre 10 totangi na kombo na Yesu. Esther ne fit connaître ni son peuple ni sa naissance, car Mardoché lui avait défendu d'en parler. Amen. Esther ayebai ko révéler origine na été. Amen. Pourquoi concours ezalaki? Toyebi histoire ya reine Esther. Autaki wapi? Esther azalaki juif. Bamemaki bango na bowumbu na mboka mususu. Bisika ya kendaki. Mutu azalaki reine ezalaki virgin. Moyen to kende na profondeur akopesa histoire mubimeza te.
tozomona ke Vachi ayeba ko désobéir na mobali na ye. Mais tant esengelaki ke roi abala lisusu basalaki choix. Amen. Balobi ke balukela ye bana basi o bazali kitoko. Bel détail et de figure o bazali ba vierge. Amen. Malgré Esther azalaki mopaya, mais na kata ba critère wana Esther akutamaki. Mais Esther akokai ko révéler origine na yete. Bayi bakazali juif po soki bayebaki alingaka passer concours wana te. Tozomona pe na kata mboka na biso ezala pona kozala mokonzi po ozala congolais, des pères et des mères, ozala. Amen. Mais Esther agardaki. Mardochée abendaki ye matoi. Alobi ko révéler origine na yo te. Koloba te kanga munoko na yo. Esther agardaki silence. Mais ba critère na ye et permetaki ya leka na concours wana. Eloko nini toloba wana. Yo ozalaka na discipline te. Oyo balobi oloba te yango ndo koloba. Bisika balobi te ke kosimba te yango ndo kosimba. Moloba ke ozali mutu okomela. Mutu akomela azalaka na ba limite. Azalaka na ligne de conduite. Ayebi ke loko ona kosala te. Tozomona Esther apasaki tout ce qu'on lui disait. Esther azalaki kosimba kaka o bayebisaki ya simba. Esther azalaki kopakola kaka o bazalaki kopesa ye ya pakola. Conseil nyonso bazalaki kopesa ye yango nde azalaki kosala. Yo conseil nyonso a l'église. Balakisi mwana na Nzambe atambolaka boye. Soko lingi omona loboko na Nzambe sala boye. Soko lingi osimba eloko za nango posa sala boye. Mais yo te. Tozomona ke jeune fille oyo apasaki na concours parce qu'azalaki na ba critère. Mais yo jeune fille posa na kati na biso. Peut-être que na perda virginité nanga. Mais le Seigneur paie tout. Amen. Soko stopper bitambola tambola. Yo soko espérer kozwa kibala. Mais ozana Paul, ozana Jean-Jacques, ozalaka Willy, ozakuna papa Badou, papa moko boye. Nde prise en charge na yo ezalaka na maboko na ye. Oye a ofuka Nzambe libala. Mobali wana zo ya kofuta nyonga nani. Combien de personnes déjà babeti concert? Bon yenda ko ya kopesa dot. Yo ndimi pe ka Nzamba permettre ka mwana na yaya aya kopesa la dot. Au moment où ba Willy na ba Jean bazali. Yé kutu mutali ata kokote. Amen. On ndimi ka Nzamba ko permettre ngo. Soko linyo mona ngo stopper. Amen. Moi si oya komela ayeba kozala na ba décision. Pas décision où ils allaient positive pour sa réussite, pour aller de l'avant. Zambeni na mona sali, na bonde ni na sali bonne. Je dois maintenant me discipliner. Na kosala lisu boete. Na kati à partir de là na ndimina tambola makolongulu, na ndimina zanga elamba soki kombo na monini, mais je garde ma relation avec Dieu pour n'anzwa eloko o ngana za na ngoposa. Amen. Tozolo belana sur la discipline. Moi si oyo azana ba limite ezala pona kopesa conseil na ye ayebi ke loko na kosimba ngote mwana ya yebi soki tala mutu boyazo linganga ya mobana mutazala te na kota na lopango mobimba ba célibataire ba femme o baza déjà ba bota bana mususu pe ba âge nanga mais nazoka mama oyo azalaki mukola ndaku nanga la muti na tonga biye na lopango mama zate ngana bi lopango mobimba pe mutazama mobali tanga seke wana information bazopesa nga ngana bi voilà guerre moko sikoyo eza awa ngana bi Seigneur mobala mutu azalaka parce que pourquoi ke na kosala kwa kobata pourquoi azolanda ye na nzela pourquoi yeti na kata ndako neta kota ya ozwa ye babina mobala mutu azalaka. Amen. Kata ba conseil wana ya mabe oyo pesaka conseil oyo kopesa eza oyo kobota mbuma oyo komema vie na kata libota na yo lelo peut-être na conseil na yo tellement mi desate ozali kaka kotindika ozana besoin mona baye na chasser ozana besoin mona ye na eloko aye kopeso mwana asalaka te yo koko contrôler to luka nano yeba ke source a provenance ya biloko nyonso yo zwaka ane utaka wapi. Amen. Une femme mature
ayebi kozala na discipline, ayebi ko contrôler makambo nyonso. Amen. Vraiment, tozolobela ke mwasi oyo azali mature, oyo akomela azali na vie de prière na kati na ye. C'est sa vie de chaque jour. Cette femme eloko moko te kokoleka ye saka courir na makolo na Nzambe. Mwasi oyo akomela na kati na ye aza mwasi oyo avandaka na se na makolo na Yesu. Tozomona Anne, vraiment tozopesa ba passage. Tozomona Anne so totali 1 Samuel chapitre 1 verset 15 ata so tobani na 13 tokiti eza lecture moma mulai tokoko banda na 8 1 Samuel 1 otangi na 7 na 8 9 16 okosa lecture nango mobimba. Vraiment ko excusez biso tellement eza lecture ya mulai tanda nga bapesi nga vraiment eza mukie. Samuel abotami na mama na ye Anne. Anna asalaki mbula ebele na ndako na ye. Azalaki na mbanda na ye ezali Penina. Amen. Cette femme azalaki kobota, mais Anna tikala kobota te. Mwasi oyo bazalaka kokende na silo, bakendaka na église chaque mois, chaque année, chaque jour ndenge yopo yaka. Amen. Mais cette femme n'avait pas pris temps ya observer, ya koluka ye ba problème na ye. Mais le jour Anne ayeba kozwa décision. Amen. Dans le but tozolobela sur la prière. Anna kendaka zalaka koya ndenge yo yaka. Mais mukolo Anna telemati abi non. Trop c'est trop, j'en ai marre. Je dois changer la stérilité na kati ya kobota. Amen. Mwasi oyo aza mwasi losambo aza capable ya komema vie bisika vie ezate. Mwasi oyo asambelaka aza capable ya kobotisa mai ata na kata désert. Bisika kutu batu baliki te, bisika balobi ekombo oyo 10 ans déjà eloko nina kosala. Mais Anne tango azwaki décision ase révolter na kati na ye, akimaki na makolo na Nzambe. Tala kutu na nganga Nzambe azalaki na kata temple alobi me oyo muta milangwa oyo baninga basi bakeye ti sikwa alangwe kaka pusani alobi te motema momu na yo etondi na bololo etondi na pasi. Pourquoi Anne a eu le temps de plaider sa cause devant les seigneurs? Anne azwaki temps alobi ke lelo eza lelo ngana sima na Nzambe lokola mwasi azalaki na perte de sang alobi ke te ngana kana kutana na ye te, mais le fils ke na sima ta elamba na ye. Amen. Mwasi wana azwaki solution makile kata na ke Anne azwaki solution. Samuel abotamaki eloko eleki losambo ezali te. Ngana alobaka ke losambo ezalaka fongola. Losambo eza fongola ya kokende kokota ta bisika yo koka ekokota te. Tango se révolter na kati no lobi ke non, trop c'est trop. Il faut na kita na luka Nzambe. Tango ko luka Nzambe na profondeur, ata likambo ezalaki makasi, esengeli likambo wana changer. Amen. Peut-être tu as dit que azolobela likambo ya prière, ngana sambela yo sambeli na nute. Du fait que nano ozwi solution na problème non, c'est que nano osambeli na nute. Na présenté examen d'état pendant 3 fois. Na présenté na raté, na présenté na raté. Deuxième fois na kutani na cousin nanga azobisa nga bi kasi bino na église na bina baluba na Nzambe na boke na kosambela akoki kopesa yo ata diplôme te Nzambe na bino wana ata diplôme d'état eloko na bato apapa mata bato bazanga mayele bazozwa diplôme yo pe na Nzambe na bino wana. Maman jour wana na lelaka les alaki jour il fallait papa sunganga lokola peni na zalai ko sunga Anne. Amen. Na ebisi yenga na biyaya lokola na on nazwi diplôme te Nzambe wana oyo zoloba na seke Nzambe na ngana alobi te. Amen. Mais cette fois-ci Nzambe na nga koloba na kata kate na persévéraki ngabi na okata classe te ngaso na okuta na baninga na obetela mo lisolo ni et n'attendant après na kataka pour la qui diplôme d'état. La Bible nous dit celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Yo sambeli o comme tangé na Nzambe il en est déjà koki 2 ans déjà leki likamunango lobi nini tika ba memi yo pa mama
o asukola ka basi o apesa ka mabala ye moko bana na ye batikala ko bala te bazana kwa na pesa ba mabala te. Amen eh? Yo ndako pesa libala ngo vanda na kimia te. Tellement ebi ko soit ya ona ndenga maboko vanda na kimia te. Mais eloko nzamba pesa ka le bana nzambe lobi ke etikala ka jamais kozala suivi de chagrin. C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et ne se fait suivre d'aucun chagrin. Alors, tout le monde a Lukan Zambé na profondeur, a changé la situation. Yo peut se révolter dans la carte. Et l'autre nini, les autres misayo. Nini yo samelo lobi na lembi. Au moment où on a commis au simbi en côté. Ngana otika likamuna nga sujet na ngata mona omona ke na simbi eloko na zoluka. Mais yo bandi déjà qu'on se décourager dans mon moment. Il me dit que 1000 ans de Nzambe années un jour. Peut-être qu'il y a un jour à 8 ans. Amen. Amen. Nzambe na biso asala kama nyonso malamu na tana ye. Olobi mobali na nga zali tambululu yende esika nyonso ye. Mais oya pesa kwa mobali wa Nzambe. Aza sel oya simi mitema ya bakolo pe ya bana. Ayebi ko incliner mitema bakonzi lokola un courant d'eau. Amen. Olio bana ko finga ye, olio bana ko humilier ye, olio kende kuna na chambre lobi ke jamais. Lokola yo kenda ka kuna a penga pena kangi sizo. Amen. Continuer kanga. Ya ko kende. Tant ozo bondela nzamba oyoka ote parce que oza ko se soumettre pas na yete. Amen. Bible dit que et c'est que le ba ko se soumettre pas à mobali na yo. Mais la soumission n'existe pas. Quand tu pries, ça peut pas moyen intervenir. Exact. Ngana lo ba ke bondela la distance Nzambe problème na yo mais yo za la cause de o exact likabwana sala ma kipona yo. Amen. Alors toujours mona Esther a bondela pona libota na ye. Esther alemela Nzambe. Toyebi histoire ya Esther po apuka mobeko o ezalaki ke akoti kokota epai na roi te. Esther azalaki reine déjà na kata palais mais akoti kokutana na roi te soki roi bengi ete. Mais problème etelemaki Mardochée alati basak aye alobi akota alobi ke bokende koyebisa ye ayebi te ke nga na kokokote epai na roi te soki ye moko abeninga te. Balobi ke soki okokanga monoko kokanta te ke yo ndo kobika. Amen. Peut-être na bangonga ya boye ndoko takikuna. Amen. Tozomona Esther azwa décision alobi ke non. Esengeli siko na luka elongi na Nzambe. Bino bo gêner pona nga. Nga pe nazokota mabondeli. Nazoluka Nzambe. E bongo na koyeba ndenge nini na kokote pa na roi. Amen. Esther akangai monoko te. Peut-être ba prière oyaka na o lobi ko sambele bele anezaka tango yo yaka awa. Mena ndaku no ko ka oselo te. Ba lobata jeune ya banda tongo ti 12h. Yoko bana yo te. Yoko bakate. Ngana ko kana ngate. E koma kana bangonga mususu esenga ba sacrifice. Etiki kaka losambo pamba te ozwi losambo telemisi ozwi pe ba sacrifice okodisi. Na bandi ko luka Nzambe na ba jeune, na bandi ko pesa pe ba offrande, na bandi ko sacrifier. Il y a un moment, na zala pe ko sambela na Nzambe. Ape anja mo pe ko mo meti. Na zala ko sambela bala. Mais banana banda ko sambela pona libala. E ya bate. Soki mutu aye ndenga ko mikimela ye moko, aye andimi nga pe na lobi merci. Ezate ke amonaki mutakala na onda kimite. Oza na ba discipline. Oyebi ba limite. Mais ye moko asili ndela ke. Nga la bi Nzambe mais ça c'est quoi ça? Na bi na ya ozwa liboma. Nga na bi Seigneur banda lelo na sala prière wana je crois c'était à 20h. Na sala ke de assemblée centrale. Nous allons na réunion moko ya ba jeune na bodu ya ba cadres nyonso ya ville Mubimba. Ngana ebi Nzambe ngabi Nzambe. Banda lelo ngai vet na munoko na nga na osenga kayo lisusu libala te. Polo yebi ke ngai funa bala. Alors eloko nazosala. Nga nazobibwaka kaka na musala na yo. Nga nazosalela yo. Yo s'en charger na problème na nga. Amen.
Sincèrement, Dieu vivant. Na miboaka na makolo na nzambe. Na salela nzambe na motema na nga mobimba. Na konta ki na kata service. Nzamba a eko bamanga lisusu charge ya munene. Babengi nga na assemblée centrale, bapesi nga na koma encadreuse, coordinatrice ya jeunesse féminine mobima ya Cité Bethel. J'ai travaillé depuis 2004 si 2009 nzamba eko pesa nga libala de kolongwa na nga na coordination centrale. Amen. Mais entre-temps, na intercession na assemblée na nga na zalaki. Na suivi na zalaki. Na musala nini na zalaki. Il y a des fois la binza mo pesi nga mbongo te, na za mbongo te, mais quand même mo pesi nga makasi. Na ona mukana to nga bilelo, na ke pa mama te. Na ye pa na yo, abi mama, binisa musala no te za na sala. Bilamba na supoli, ya ko repasser na sali, eloko boye na simbi. Nyonso ale zalaka lolenge na nga ya koluka nzambe. Amen. Na zalaka koluka nzambe na ba dimension nyonso. Na kenda ti na bandaka ba serviteur mususu, c'est pas important de citer le nom. Mais je l'ai fait. Nga binzambe na comme ça ta moi musana ndaka basali na yo. Kaka po omona ngai. Mais na ngwanza mamona nga na yeba te. Na yeba te na kutu kaka na kana assemblée batininga kende ozoluka mbongo. Kendo moni frère wana lali la musa yenda ko pesa mbongo. Na kei na la musi ye. Ngabi papa Pasteur Stéphane atininge pa na yo na zwa mbongo. Ya yebisinga kende tambola nano na bakambi nyonso ndoko ya kosukisa epa na nga. Nabi papa tokomi déjà 2 heures naza fatigué ifuna lala. Ayebisinga ma sœur kende bongo ya koya kosukisa epa na nga. Nakei na silisi na ye. Otala mutu moko mama moko azana na mwana aza mokambi te kende kokotela na permanence. Yo za mokambi il faut veiller likolo na nyonso. Nake nazwi mama na kote na permanence na sima. Nazo nga bipesanga mbongo. Muto oyo ya pesanga mbongo azotuna nga age na nga. Obotama wapi? Ozana age nini? Na mona ngo kwa fole na bipo. Po a déranger nga ta continuer koloba na bali ko ebise nga kongo na nga serko ya bio. Bongo yo bakoko bosa na yo. Yo mutu nyonso ayebi yo. Yo ozana likolo to yebi yo biso nyonso. E bongo age na pesi, adresse na pesi. Sincèrement, na minute wana nazalaki ata na pensée moko te. Na répondre ye po atika nga pesa nga mbongo na kende. Apesa nga mbongo. Na yo kalobi est-ce que soki na ye kotala we pa na bino ba obenga nga na esenga na lobi e pa na biso toza na bato ya maboma te. Loba soko oza liboma ba obenga na yo. Esuka wana nde ebandeli ya makambo nyonso. Amen. Ebanda Kongo akutanga na kata musala. Tellement na mibwakati na musala nzamba futanga. Amen. La jeune fille qui est ici. Na zuita ya kopesa témoignage au pamba te c'est pour na ko réveiller mémoire na yo. Pour na ko la musa yo. Tika na nu ba gauche droite. Mibwaka na musala na nzambe. Salela nzambe na kata crainte pe tremblement nzamba o visiter yo. Amen. Et là comme côté za la impossible pas na nzambe. Nzamba zela rapper mon na part na ye. Ana prometa nzamba lobi ke soko pambolinga na mwana mobali mwana wana ko salela yo na ko ya ko tika ye. Amen. Nzambe pa mona ti. Mais banda yo zo konde lo zo luka nzambe. Nini yango oyo lati nzambe. Et là ko nini nzamba zo zela peut-être amona pe intérêt na ye na kati na makambo yo zo luka. Ezango nga ko perdre, ezango nga yo la. Oyeba ngonga ni ozali okomotangela nzambe mikolo kotangela mikolo te yo tala depuis yo bandi kosenga marche na yo eza ndenge nini est-ce que oza discipliné est-ce que vie de prière ezali prière yango eza ya ndenge nini mama losambo eza losambo na losambo amen losambo wana oyo oyaka kaka awa d'ailleurs oyenda po prière yango retard ere intercession esi elekaki okomozela lide esila kamwata na motie bakopesa osambela nde losambo oyo ozobetela nzambe tolo yango wana losambo eza sacrifice. Il y a des fois qu'on ozwa ta kutu mobimba oza debout ozoluka nzambe mpona problème na yo. S'il s'agit on a 4 semaines olobi ke 2 jours oyo nga na olia te mama tokota baje na seka 3 jours okomi na dernier jour okoka lisu elo te mwa telemeza te so ine komotanga po ozoluka nzambe. Amen.
Nzambe asalaka na batetu. Tetu ya impolitesse te. Batetu oh balobake non. Likambo il faut changer. Atongo ti atelemi alobi ke ngai funa changer situation na ngai. Lokola ba Anne, lokola ba Esther, ba Juif nyonso ba bika. Amen hein. Yo za ko se révolter te. Qui te dit na yo za ya impolitesse bisiko zali. Ya makambo mabe. Mais quand est-ce que zo problème na yo en charge yo moko. Tika no mamba olanda basali na Nzambe. Tant on a l'outil diplôme d'état na zuité. Je crois pasteur de nous aider pour t'aller au soutenir ami. Abi ma soeur je te vois plus. Abi pasteur, merci. Na étape nyonso soninga. Mais na kozoke pa na yo pona ya koyebiso o Nzamba sali. Amen hein. Na lobaka ngabi na kokuta na lisuna musala Nzambe moko te. Sikoyo nga face à face na Nzambe. Je le fais. Et Nzambe pas pesa kinga. Et chaque fois quand il y a un problème, tant on a télémi, on a habité dans l'embi, Nzambe peut-être maëlle na ngeza mutier, orienté nga sikoyo na sala. C'est pas orientation par Nzambe. D'abord orienté yo, amema yo na solution. Na nzela o ezali ke aletiso na nzela na po ozwa solution na problème na yo. Femme mature a se décourage à rater. Femme mature a zalaka déterminée. Femme mature a tambolaka na objectif. Alobi ke ngai ifuna sala boy likambo wana pe salami. Funa changer situation oyo. Bana nanga baboti na se. Est-ce que il faut batika la bongo? Non. Lokola botaki, il faut tika la ndumba ya bamibali nyonso po ya boti. Te récupérer ye. Bondela Nzambe so azoyoka te. Bondela Nzambe zondisa ye. Liloba na Nzambe c'est sûr que bana bazali pambole uta ke pa na Nzambe. Alors zondisa bana ne pa na Nzambe lokwa bazolinga koyoka yo te. Mutu aza na conseil ya malamu akoyepesa po bato bayoka eza Nzambe. Vraiment oh tant. Tozoba ke mwasi oyo azali mature esengeli ayeba kozala na kati na ye na patience. Ntango ozoluka Nzambe ozobondela patience po ezala. Nzambe akosala te po yo olobi soki lelo osali te nga na kotika tika na yo. La Bible nous dit celui qui persévérera. Soko persévérer ti na suka ndoko mona lobiko na yo. Amen hein. Alors yozo persévérer te, yozo misanzambe, soko salite, ngana kokanga Bible, soko salite église na okende te. Batu pe bakozanga na église te. Bible dit que chaque jour abakisaka na église bato oyo bazali sauvé. Chaque jour yo vanda na yo. Vanda tokoya kolanga opete. Biso tokoya. Nzamba kosalela ba oyo bazoluka ye. Amen. Ozo se décourager. Continuer na découragement kotika la bongo. Amen. Tozomona mwasi oyo azali na maturité na kati na ye azali mwasi oyo tolobi la persévérance na komo luka parce que tanange sili eloko nini na simba tolobi azala na patience azala na persévérance mwasi oyo eloko moko te surprenaka ye azali éveillé pona bondela malamu funa yeba nini ezoleka mwana nanga oyo aza ndenge nini mobali nanga azotambola ndenge nini libota nanga eza ndenge nini eloko nini nango asika na moni mwasi oyo misi na ezalaka kofungwama tozomona na proverbe balobi te azalaki kolamuka ntango ezala ye nano butu azopeye likolo na ndako na ye nde azali kopesa misala ye nde azokontrole ye nde mwasi oyo azali mature ayeba kokontrole azalaka jamais surpris na makambo mais yo bainformation eutaka nde libanda manata ozomona ibete asalini mais ibete aza na zemi wana nde miso efungwami na retard ibete asi akomi na zemi na 3 mois ya 4 mois mutu mosusu alibana nde azo akobetela o lisola moto ovande na ndako. Une femme mature azala distraite. Une femme mature ayebi kokontrole entrer na basorti ayebi nini ekoti na ndako na ye nini ebimi. Mwasi oyo alalaka te kolala oyo nazoloba ezali pongi physique te spirituellement elle est debout. C'est une femme qui veille sur sa maison. Ye nazwaka information ya liboso na nini ezosalama na libota na ye
Parce que du fait qu'azo oumela na présence na Nzambe, akoma moninga na Nzambe. Nzambe eloko moko te ko osala masaka Nzambe révélé yango. Ata ekei ko yakobatama Nzambe akobimisela yango polele parce que yo zo demeurer na présence na Nzambe. Mais yo te. Bachela ka biso ba mega. Tozwa ba novelas. Banda tongo. Ya ba congolais amen. Maboke TV. 6h. Na nina yeba épisode wana. Oh le quoi asala ki boy puto yeba ngo. C'est que yo bandi wana. Tam so atama osukolite. Ka papa lo kola bineta ke. Nde yo tikali wana na télévision. Olo so tata bondela. Bisika papa ya kei. Zamba accompagner ye. Zamba tambola na ye. Ba esi so mukile bebi makasi. Mama Sandra ngaba pambola yo pour réveiller ki biso lisusu. Mukile za kobeba. Na moni mwana moko mukie ya ba ajo. Bazala na baninga na ye na nzela. Azobeta lisolo ya papa. Papa wana za kutu mkola papa na bango. Me mwana azobima na papa wana. Na yebisa ki kutu soki ayiye na présence na yefa longolelo kwa salitana mwasi na achai na mbo. Na baki na tali nanu mutonga zoba na yoti motema na nge bezinga na binzambe. Mwana yo mama na bango na ndako amona kaye mwana. Alobi mwana nanga azana 15 ans. E mwana mukolo kutu ya yo mama. Mwana yo bimana tata aza mukola tata na ye. Poka na mbongo. Mama to veye. Na kenda ki semaine mususu wana na Gambela. Kote bateka kabatisi ya babukoko nazala ikoneka. Je vis des jeunes filles debout. Moko za pembe makasi moko ba mwindu lo kwa biso atelemi. Batelemi na mesa moko. Na yoki na kati nanga neti na freiner. Atuni mama na bi mama yo moko salela kango. Mama na lobiko. Eze loko solo na opesa yo. Abipo na nalo eloko nyonso na koloba na papa na ifwa azana mbongo ebele. Nga mama ifo nyonso na koloba le ifwa tosa. Na yebe na telemi loko na sombelo. Alakisi ba nzete. Nzete o soki o sola na yo ochena lolemo ozotafuna. Makasa oyo si okoti na sia lolemo. Mama tozo solola na yende na chango. Mama so bonde la bona mobali na ote. Deko kabaye pa batu nyonso. Bakokomisa edizei. Bokunda kaka na mikolo nyonso. Soko lobi olembi koloba na yebi sote. Bondela. Renverser yango. Une femme qui prie, elle est capable de ramener à la vie ce qui était mort. Une femme qui prie, elle est capable de couper sa vie. Ata esika baloba ke vie ko salate. Esika mukila molile te yokanaki ke lelo biso tozo kabola bango. Peut-être ozo vivre en ezaka ba conséquences. Mais c'est révolté na kati na yokota luka Nzambe. Nzambe apesa o mobali, Nzambe apesa o bana. Nzambe apermeta ki otanga. Yenda pesa kama yele. Jacques ezo biso ke wazani mayela senga. Amen. Hein? Qu'est-ce que tu attends? Aux autres de la surprise désagréable et comme aux autres de la lioué kota na kati na ndako aux autres de la nini pour na on se révolte changer la situation nyonso soki munoko elobi omoni kolobi ebele je te dis de ne plus parler koloba lisusu te kotuna epe lisusu te koye ero mpo na nini koluka mpe liso oyeba badetail te oyeba ebele oloba mpe ebele echangea te sikoyo okende mpa na mokolo kende mpa na Nzambe. Nzambe oyo apesaka na koloba na clôturer message nanga et espérance ekosaka te. Okoki kotanga na ozwango kaka Ecclésiaste chapitre 9 verset 4. Espérance ekosaka te. Espérance eza vie na biso ya chaque jour. C'est que kolitia na biso ezali ya mukolo nyonso tolitia kana eloko naza na posa ya boye
nalingi na simba boye, nalingi na mona boye. Espérance ekozaka te, espérance eza ya chaque jour. Chaque jour ozali ko vivre toujours na kati na espérance. Espérance ezali famille moko na kondima. Amen. Hein? Amen. So vraiment, veuillez m'excuser, je clôture maman Sandra. Tokoti kozwa Exode chapitre 23. Ici que le biko kosala elanga na kopambolo na kolongola maladi na kati na yo. Oko continuer. Vraiment, tomoni ke Abraham azalaki na elaka alikiaki kozwa Isaac mais alebaki te. Amen. Hein? Malgré ba parcours nyonso nzambe alekisaki ye, azalaki na persévérance, azalaki na kondima, azalaki toujours ko espérer que ye akozwa Isaac. Amen. Hein? Que le Seigneur vous bénisse.